Bonsoir. Bonjour, ça dépend na heure ekoteli na video oyo. Napesi bandeko nyonso to oyo balinga la star mbote mingi. Bamorese na nga napesi bino mbote mingi. Bamore na nga napesi bino mbote mingi. Napesi mbote na nga na bandeko oyo basutenaka mabi ya star na chaîne na ye ya YouTube. Yo bale bandeko na nga bosabone massivement na chaîne ya mabi ya Star TV. Makambo ya bien eza kuna na kati. Napesi mbote na nga na Frank Ozi, babi PDG Ozi. Babi hotel eza kaka moko na Victoire na avenue Dibaya numéro 6. Balobi soki mosala séjour na bien, contactez toujours la star. Donc na Kin okovanda na esika moko ya kimia. Sans oublier napesi moto na Nzambe mbote mingi. Napesi susu mbote mingi na bandeko na ngai ya France, na bandeko na ngai ya Kinshasa, na bandeko na ngai ya Londres, sans oublier bandeko na ngai ya Belgique. Merci beaucoup na bandeko bapesaka nga masolo, babengaka nga la star, beta lisolo mpona kosunga komite na biso bako Angola. Kandi na bakaka ke émission na biso ezali mpona bako Angola. Merci na bandeko bapesaka ngai toujours confiance, babengaka toujours la star. Naza na mpa na service na bino. Oza na lisolo ndeko na ngai, okoki kocontacte ngai na numero na ngai ya telefone ezali 0044 74 044 86 160. Balobi soki obengi nga okozwa la star ye moko na telefone, donc bozwa na ye, bokodevelope na ye eloko oyo oza nango oyo akoki kopartage na komite so bako Angola. Lelo bandeko na ye soki kobeta lisolo na pokwa lelo, bamama mingi balobaka la star poko ozolobela mingi bamama, eza mingimingi ngai te, eza ndenge masolo ezoyela nga. Donc eza bapapa baobenga nga mingi, bazopesa barapport mingi ya bamama. Yango moi la star temaki émission ya biso toya rapport tosolola na ye, so tosolola bapapa bapesi susu rapport. Yango moi nazongi lisusu liboso na bino batelevizio na bino ya tosolola nanu etake biso bamama. Nasi na naloba eloko na pokwa lelo. Sans oublier avana bana lisolo na nga napesi balobi camarade na nga moko babi Dadi Ilenda, babi camarade na nga ya ntongo. Donc napesi bambote mingi mpe ozali na France. Sans oublier Nene Nzamba, babi mwasi oyo azangaka porte-monnaie te na mwasi oyo azangaka mabende te na porte-monnaie na ye. D'ailleurs kozala ne 10 euro, mais 1 euro akoki kozanga yango te. Merci beaucoup bandeko na nga, tongi tobanda lisolo na biso na pokwa lelo. Neno ya bakaka toye mpo toswala na pokwa lelo, toye mpo tosolola. Bandeko na nga, nazwaki lisolo moko, papa moko abengi nga, lisolo ezoconcerne mingi biso bamama. Papa nalobi la star, na komprenaka te koma ndenge nini basi ya poto balingi neti nzoto mingi. Na tie litoi na nga nayoki papa na bandi koexplike nga makambo oyo ye azopase na ndako na ye. Papa na abeteli nga lisolo, alobi bo aza na mwasi na ye, baza na bana mibale. Papa wana ayebisi nga boye, bana mibale baza na bango, mwasi na ye bandeko na nga asalaka bata moke, me papa na bandeko na nga asalaka mosala ya restaurant. Baoyo boyebi mingi na poto, kosala na restaurant eza facile te, parce que eza na ezalaka mosala moko eza bise makasi. Bato basala na restaurant bayebi eloko ndenge naloba. So ozosala na restaurant eza facile te, oza kolemba, mosala eza makasi mingi bandeko na nga. Papa na sikoyo ekomaka na moma moko boye, soki mwasi na ye asengi ye nzoto, papa azalaka toujours neti ya kolemba, ayebisaka mama ke lelo bien lobi bien lobi kuna. Bandeko na nga, eza nango normal, so ozolemba ezalaka mpe bien te, osalaka eloko wana oza na fatigue. Bamama mingi balingaka bongo te. Donc papa na sikoyo acomplain na sens nini ke mama wana soki bavandi na ye bazofefafefa. Donc bocomprendre bakodi mama wana, soki bavandi na mobali na bafefafefa, mama wana alingi kaka mobali na ye amatise soki mpe na ba 40e niveau, soki banini bo nayebi te kana bobengaka kaka. Bandeko na ngai, eza yango nga te naoloba, eza monoko na ngai, me batini bapesi ngai nini maloba nde nazoloba yango nazoloba. Papa nalobi mama wana aliaka atondaka te. Ngabi mama wana aliaka so atondaka te ndeni? Abi mama wana la star, soki toza na mama wana, toza na ye, tozosala amour biso mibale, mama wana alingaka te kende akita na se. Mama wana alingaka bando omataki okita te, ti ye moko ayebi soki papa c'est bon, c'est bon, okiti. Papa na sikoyo acomplaine, alobi la star, naza awa nasalaka mosala. Mosala moko ya makasi, mosala ya restaurant. Naza mokongo mpe etungisaka ngai, mais mwasi na ngai akomprendaka yango te. Yango leka na émission na yo ya Tosolola avec Mabi ya Star, omeka na kopartage bamama, bamama bameka na kocomprendre bapapa. Vie ya poto, bandeko na ngai, eza facile te. Vie ya poto, bandeko na ngai, eza facile te. Na répéter yango deux fois. Na sens nini? Ke mibali na biso bazotravaille dur, mibali bazotravaille dur, dur, dur. En plus, mibali na biso, baâge ezokola. Biso basi, il faut toyebaka na baangle wana nyonso tu. Bapapa bazotravaille mingi, en plus bapapa, baâge ezokola. Ntango papa azalaki na 25 ans, mosala akosala ekozala ndenge moko te na ndenge akokisi 30 ans. Soki papa aza na 30 ans, akosala mosala moko te ke oyo ekozala asala yango makasi ndenge azalaki na 30 ans. Na soki mpe akomi mpe na ba 35 à 40 ans, mosala, nzoto mpe elembaka. Biso basi mingi ya poto toyebaka yango te, bandeko na ngai. Yango moi toyei koloba na poko ya lelo, bamama ya poto, toki epai, tozonga epai. Bamama ya poto, atoko balingaka nzoto yango, yo batindela bino bakita mata na Kinshasa o bien nini? Normal, so totali bien, normal papa efaya déclare, mais eza sikoyo contraire. Biso bamama tokomi kodéclare mingi makambo ya mbeto. Olingi papa memoso mpe na 4, amemo na 5. Bandona bozocomprendre ba 4, ba 5 ese ezali na moi ya lelo nde bapapa batravayaka. Amemo na ba 4, amemo na ba 5. Mama wana eza lokola olingi oboma papa bato te. Wana eza lokola olingi oboma yaya bato te. Eza facile te, bandeko na nga, hein? Eza facile te. Soki bozosala mo mwasi na mobali, engo bate kaka ke on dirait ke mwasi azokufa, mobali azokufa te. Tosalasala nango kaka loka tozokufa. Ale, tosakana-sakana kaka na biloko yango kaka mbala moko loka tozokufa. Bamama, please, mama oyo olingi nzoto makasi, yango oyo osalaka te, osalaka te. Soki osalaka mosala nini, yango osalaka oyo epusaka oke olingi mobali na mimo ntina ba 4, ntina ba 5. Mosala nini osalaka? Soki osalama mosala makasi, mama, heure moko okofanda mpe obeti mpe 2 semaines ke bozosala moko tena mobali nini, olembi, outi mosala, olembi, ok, nzoto mo eza fatigue na nde mwa osakana te, ozokoka te eloko moko te, oyeka na mbeto koko olali. Mais soki mama, soki yo mama okomi kodéclare pa papa ke nazotonda te, ku moko nazotonda te, olingi ba 4, olingi ba 5, mama, yango oza ndoki. Toke epai, tozonga epai, oza ndoki. Be batina yoko balapane ya Kinshasa omelaka, oboma tata bato. Bapapa badéclare, bamama poto bolingi nzoto mingi. Yango problème yango nini? Banzoto makasi makasi boye nini nde bolingaka ko nzoto yango? Na ndimi teke Nzambe olingaka ebongo e peke. So babi soki okende prière, naza ya kolemba, kota chaîne de prière, naza kolemba. Mais so makambo ya nzoto, oningi omema mobali ntina suka, yango ozala ndoki. Nasi na oloba eloko, oningi kofefafefafe, bafefo ti ndenge nini olingi bafefafefaka yo? Bandeko na nga, tose relax. Mobali aza mobali, na okima te. Ezala memi oyo na 1, ezala memi oyo na 2, c'est bon. Yo sikoyo olinga memi na ba 3, 4, 5, eza awa na mboka poto. Apui moto azosala, azosala oyo omonaki azosala na makasi nde moko ya nzoto, ameleli oyo bakita mata te, ameleli oyo balapin te. Eza facile te. Bamama, bamama, please, todozaka. Nayebi nanga biki, bamama poto mingi tolingi nzoto mingi, pamba te boza bino eloko ya kosala te. Oza eloko ya kosala te soki osalaka te, parce que soki osalaka, bandeko nango, olingi okangama na papa na teke amemo ntina ba 4 ti ba 5. Soki moza motu moko osalaka, otravayaka, parce que olingi okoka te, nzoto ebona korépondre te ba 4, 5 wana. Mais soki omema tata bato ba 4, 5, c'est que na bakini wana batindelako bakita mata, batindelako balapin. Yango nongo omema papa bato ba 4, ba 5. Bapapa badéclare, bamama poto bolinga nzoto makasi mingi boye te. La Star aconseille bino, linga nde Yezu makasi, mpo banzoto wana ozolingalinga makasi bongo ekomemo na kufa. Nano omona te yo ndenge ezokanisa ke nangi namatisa tata oyo, naye namatisa tata oyo likolo, mais ye moko omati likolo, okiti na se bi, okiti ko okangami ko nsima mbilese oyo ozwa yo. Merci beaucoup, bandeko na nga. Lisolo nazalaki na oka yango wana. Bandeko ya basi, bamama ya poto, todozaka, tobomaka bapapa te. Eza mingi gentil te. Papa awuti mosala, aza ya kolemba, omemi ti na ba 4 ti na ba 5, ezoki kozoboma mwana motu, ezoki kozoboma papa bato. Todoza bamama poto, todoza. Nayebi ke tolingi banzoto mingi yango na bapoto yango so bamama mabala nde bozwa batonga. Ntango ozali ku célibataire, baolinga ku nzoto boye te. Mokomi na ndaka libala, okomi osala yango na nko nde mobala yango asalaka yango mabe na vie. Oyebi te mobali ovima moko ifema na matise ti na ba 5 ba 6, eza gentil mingi te. La Star asepeli te. Baacte bamama tozosala, ife todozaka kende noka ba 1 ba 2, eza nango raisonnable quoi. Bocomprendre na vie ya poto na bamisala tosalaka kotelema boye. Nasi na oloba eloko poko olingi kaka kofefa fefa fefa fefa, bobami moti wapi oyo matisanga mati wa mati olola olingi nzoto to bamama totika nzoto. Nasi naloba eloko, bandeko na nga, bosabone massivement na chaîne ya Mabi ya Star. Malgré tozalaki lisolo moko ya moke, mais moto na moto azwi part na ye. Bamama todozaka, bapapa batravayaka di, tomema bango likolo makasi te. Papa ya okufelo na tolo pamba, baya okango ndoki pamba. Mama likolo nini olingi papa, olingi ka papa matso likolo, papa pema eza mokusa, awuti kayo, alembi, yo olingi omemenga na ba 4 ba 5, aya okufelo likolo pamba, baokango ndoki, baokango ndoki, kolinga te bakango ndoki, fo odozaka. Merci beaucoup bandeko na nga, bopartage image oyo pamba te copine na yo wana alinga nzoto mingi, ye alinga ba 4 ba 5 6, ayoka mpe soki abeta yango lisolo. Partage image oyo nde akoyoka. Merci beaucoup na batonton oyo balingaka La Star. Merci beaucoup na bapapa oyo babengaka nga, bapesaka nga masolo. Merci beaucoup na bamama oyo babengaka nga, bayebisaka ke La Star olobi boye, olobi boye. Naza na besoin ya soutien na bino. Émission oyo pamba te oyo tozoloba, bandeko na nga, ezosunga komite mosusu bakwa Angola. Merci beaucoup famille, bosabone massivement na chaîne ya Mabi ya Star TV. Balobi baconseil ekozala na kosexe, ezala na makambo ebele, ekozala na baréalité toujours ya vie. Merci beaucoup, tomonani mbala ya nsima. Merci.